Bana bwangai. Nani abeti balo boye omutuka bwangai. Ale mishaye zangai. Ebembe boyo. Mama boyo. Tata boyo. Bana bwangai abe Michel sango mokondi simanteri bwa beto bwa ya bwa bino esali na limbi sa masumu bwa bino nzambi oya obiro bwangai oyo kozwa mayi malonsambo bino bokende na boboto abe Michel boli ya la chakio a kie kozwa mayi malonsambo obiro bwangai.